na balandi nyonso ya internaute ba o baza kolanda biso partout dans le monde na kobanda liboso kopesa mbote mingi na o aza na sima bongo ya caméra na ngai pense o aza kosala mosala kitoko na P Média na bosani bongo te cordon ekibumba babi cordon le plus charismatique de tous les cordons na kopesa bongo merci mingi na maman GH bongo na papa Edo Amani qui est mon boss mbote na José Ndindili Falansa balobi sommet ya bana nyonso ya poto lelo émission na biso ezali tokosala bongo makusa toza kolamba fumbwa toyebi bongo na Kishasa tolambaka fumbwa na bandenge nyonso batu na batu bazalaka na ndenge na bango balambaka fumbwa lelo nga moko Chimène Luki na ko décortiquer pe ndenge musu ya kolamba fumbwa pour internaute nyonso ba o nyonso baza partout dans le monde ba ko imiter pe elambeli wana na sire bokozala dessus te. Tout à l'heure là, Nazaro Kende Wenze, n'abi que pense à kozala wana ko accompagner ngani Nazaro Kende Wenze na ngai tolanda. Bongo na uti Wenze na ngai oyo wapi nauti kosomba bilbu kitoko o tout à l'heure bokomona ndenge nini Chimène Luki alambaka fumbwa na ye. Oh, il faut pour nous très bien et très propre pour nous rolamba biloko ndenge balobi José Ndindili Falansa alinga kolia biloko ezala toujours propre to bana bongo na kotala épice nini o moko naza kolambela fumbwa na nga tozali bongo na ndembi na biso fumbwa elingaka mingi ezala accompagné na mwa likayabu wana biso bandeko na biso bakongo nde bayebi utilité ya likayabu pembeni ya fumbwa comme ça biso mpe lelo tokozala na likayabu pembeni oyo ekoakompagne fumbwa na biso tozali bongo na mwamba na biso oyo mwamba tellement na kolinga sauce na ngai ya fumbwa ezala vraiment kilo yango wana bongo nasombi 200 kombi ya mwamba na kati ya fumbwa na biso na kochango mwa mbisi ya kokauka po ebakisa mwa gu na kati ya fumbwa na biso mwa mbisi ya kokauka yango ezali awa fumbwa na nga na kolambela yango juste kaka na tomate ya mbuma ya pamba moko eza un peu vert po ezala pas tellement ya kotela nyonso ezala na mwa vert moke eza mwa makasi ezali bongo na matungulu na biso mwa ai ekokota mingi te po fumbwa bato misusu mpe balambaka yango sans ai me nga nalingaka mwa ai ezala po ebakisa mwa filingi ezali bongo na kibe na biso napréféra mingi kosala kibe marinade mpo nalingaka yango mingi ebakisaka mwa saveur mongo na biloko bongo tozali na mwa ndambo ya épice oyo ere na kosala mwa likayabu na nga na kokalinga mwa matungulu moke na mwa tomate po ezala sec te na kosalela bongo céleri kosalela bongo céleri mwa feuille kaka moko na kati ebakisaka mwa saveur bongo tozali na poivron na biso mpe tokosalela poivron na kati ya fumbwa liboso bato banda kosala fumbwa bande kokipe mpenza bepice te bande kokota plus nguba kaka na mwa tomate moke na mwa litungulu mais lelo évolution kaka ndenge eza koévolue kobakisa mwa saveur na biloko na biso mwa bapoivron ekota tokotisa mwa ai kaka nde na bino bakisa mwa ai po toyebi mingi bandeko na biso bakongo bande kolamba fumbwa batiaka ai te mais lelo na modernisation totiaka mwa ai mwa poivron po ebakisaka goût na biloko na biso
oyo toza bongo na pilipili na biso ya mbuma oyo tokotuta pembeni. Bato mosusu balingaka pilipili ezala me bato mosusu baliaka pilipili te. Biso topréféré totuta mwa pilipili oyo ekoakompagne biloko na biso. Sikoyo nakozwa sani moko ya propre oyo kozala bongo na mai na kati mpona fumbwa na ngai vraiment na ndenge elongo bani mpo kolongola bambuma oyo ezalaka na kati wana esalaka bia te ya mosusu bozolia okuti mwa mbuma ya fumbwa wana misusu ezalaka bolo yango wana kopona fumbwa na nga vraiment kitoko na mai ya propre mpo nalongola basalite tola ndenge nalobaki nakosala koma fumbwa na ngai na kopona yango ndenge esengeli mpona kolongola bambuma ya mike mike. Maman GH alingaka soki oza kolamba boye ozala plus na serviette mpona kopangusaka maboko oyo alingaka biloko nyonso ezala propre. Nazozwa bongo serviette nanga oyo ekoakompagne ngai oyo ezali très propre mpona konettoye maboko na ngai nasokola fumbwa bongo tosala suite. Maman elle osa kosokola fumbwa non il faut s'assurer banzete mosusu ezalaka mosusu tozopona mais mo banzete etikalaka mais il faut kosokola vraiment fumbwa na yo moko ndenge tosokolaka pondu il faut kosokola mpenza fumbwa comme il faut kotia yango na mai mosusu ya propre. wana bongo nazali kosokola fumbwa na ngai kolongola yango vraiment salite nyonso mpo bapoussière ya nzela ya wenze etout fo kosokola vraiment biloko très bien ezala vraiment propre ndenge claire eniete motema emani wenge ndenge asokolaka biloko na ye proprement. Alingaka kosokola fumbwa 2 fois biso awa na kine tellement poussière eza mingi nga alingaka vraiment kosokola fumbwa na ngai ata 3 ou 4 fois mpona bapoussière mpona komi l'étape ya kosokola fumbwa na nga. Fumbwa ça dépend bafumbwa mosusu ezalaka kolamba ngo bongo oki yango mwa bololo mais bafumbwa mosusu ezalaka mwa bololo te mais par mesure de prudence quand même naza kotia yango na moto échauffe mwa moke en attendant nakata bepise na ngai. Sikoyo naza komatisa fumbwa na ngai na moto il faut kotika yango polele pour échanger couleur te et garder kaka vert nango. En attendant nazali ko épicer siko bépice na ngai ezala déjà prêt pour soki esili comme ça na sala sauce po marque oyo tozali kosalela fumbwa oyo eza ndenge toyebi bakongo balambaka te direct ça veut dire okati baépice okati biloko nyonso otie na fumbwa. Mais lelo marque oyo toza kolambela fumbwa na biso eza ya sauce tokobanda kosala nano sauce comme ça après avoir kosala la sauce nde tokozwa fumbwa na biso tokotia bongo na sauce na biso oyo naza kotia bongo ba épice na nga oyo wapi na koépise fumbwa na ngai mpona kosala sauce mpona fumbwa na ngai. Tozali bongo na tomate ndembi toza bongo na poivron toza bongo na litungulu na biso na ail na biso kaka ndenge nalobaki tokotiaka juste moke mpona mwa saveur ya ail wana ezalaka bien na biloko bongo naza kosala ail na ngai.
attendant na sisi kosala ai na ngai na kotia mbisi ya kokauka na mai natiango na mwa moto fume wana mwa milinga edine na kozwa mbisi na ngai na kobuka yango na 2 parties po mai ekota bien na kati. Nakotia bongo mwa mai moke mbisi na ngai ya kokauka na moto nazwa bongo lutu natala fumbwa na ngai natala bongo fumbwa na ngai soki ekomi na etape nini po il faut pas etoka makasi, il faut pas etoka makasi mais ezwa molonge ya mwa makasi ya moto po soki bololo ezalaki bololo nyonso etikala na mai. Libongo na banda kokata ba épices na ngai o wapi na kolambela fumbwa. Bongo kokata matungulu na ngai ça dépend bato mosusu balingaka baronde bato mosusu balingaka batriangle ça dépend nde motu nyonso motu na moto alingaka kokata litungulu na ye nga na préférera plus ezala na baronde. Nakosukola bongo ndembi na ngai kitoko vraiment na mai ya propre kobongisa ndembi na ngai. Ala sisi bongo kokata ndembi na ngai na kotia yango à côté. Bongo nazali kobongisa ba épices na ngai nyonso mpona kosala sauce na ngai. Nazali bongo kokata tomate nga bato mosusu balingaka kotuta ba épices, bato mosusu mpe balingaka kokata ba épices wana eza kodépendre na molambi. Nga na préférera plus kokata ba épices na ngai ezalaka toujours na solo nango moko boye oyo ezalaka na liboka. Bato mosusu bapréféraka yango te, yango wana nga na préféraka kokata ba épices na ngai.
totala fumbo la biso namoni que échauffé vraiment makasi tokoki siko kobongola directement na mbisi na biso ya kokauka namoni yango mpe eza vraiment kochauffe en attendant tokotia nzungu na biso oyo wapi tokolamba fumbwa kasi yango la mosusu osokolaka banzungu mwa poussière ekoki mpe kovanda yango fo kolekisaka toujours nzungu mai soki olingi otya yango na moto en attendant toza siko kotuta ai na biso nettoye liboka na biso kitoko oyo tozali bokotya mafuta na biso na moto oyo tokosalela fumbwa na biso ça dépend ya quantité ya huile ndenge moto alingaka biloko na ye ezalaka mafuta balingaka ai te mais bato mosusu balingaka ai neti nga nalingaka ai na biloko nanga esalaka bien mafuta na biso ebeli na obanda biso kokalinga plus matungulu mpo nalingaka matungulu fo ebela esala mwa couleur matungulu na biso ebela esala mwa couleur ebongo tokotya tomate na biso nalingaka plus kotya ndembi na suka mpo ndembi echangeaka couleur ndembi mosusu okoki kotya soki okalingi yango avant echangeaka couleur nalingaka plus kogarde couleur ya ndembi ezala vert mpo ebalana na couleur ya fumbwa na biso mpo okolamba boye mosusu okokalinga me fumbwa etikali vert ndembi ye mosusu ebeli chokola esalaka bien te ebelisaka décor yango wana alingaka plus kotya ndembi na biso na suka abo matungulu na biso eza kokalingama tokotya bongo tomate na biso na poivron po poivron elemba tokotya siko poivron na biso na tomate etoka ensemble na matungulu ebela ebongo na kotya ndembi na baepisi mosusu en attendant kolongola mbisi ya kokauka na biso na moto namoni échauffé déjà tokimaka mwa couleur ya fumée oyo ndenge esali mwindu mosusu ezalaka okopase yango ya mosusu okotyango na moto bien te ekotikala na solo ya milinga yango wana totyaka yango na moto boye mpo échauffer makasi to passer yango tolongola solo ya milinga yango na mai ya fond
En attendant, épices na biso eza kobela. Okokisi kobongisa mbisi ya kokauka na yo. Nga asangisaka mpe mbisi ya kokauka natiaka yango esika moko na ndembi. Comme ça tokokalinga na mbisi ya kokauka na ndembi na nguba na biso esika moko. Bongo toza kopona mbisi na biso. Bato mosusu balingaka kotia baposo ya mbisi te, me nga nasepelaka na poso ya mbisi mpo tosaleli bongo ngolo, mpo ngolo ezalaka pete. Ngolo ezalaka pete. Bamisusu balingaka mungusu, bamisusu ça dépend ka ya mbisi oyo olinga osalela. Nga nalingaka plus ngolo mpo ngolo ezalaka pete. Tomate na biso ici ekomi kolemba po il faut tomate na biso ebela vraiment bien na poivron. Solo ya ngai ya tomate biso eza kobima fo solo ya tomate ngai wana vraiment il faut esila nyonso. Esila ke solo ya tomate biso esila bongo totia mbisi na biso ya kokauka na ndembe na biso. Nguba ebela namoni sikoyo tomate na biso ebeli. Tokoki bongo kotia mbisi ya kokauka na baepisi mosusu oyo totikalaki nango falaki totia na ndembe na biso. Sikoyo tokomi kotia nguba ya biso kaka nde nalobaki eza kodépendre na ndenge motu na motu alingaka kolamba biloko na ye. Bato mosusu balambaka fumbwa soki asali bakotia mwamba na mai, atie mwamba na mai ale atie yango na biloko na ye. Me nga na préférera plus kokata mwamba na nga na kati ya sauce. Kaka nde nalobaki nguba edépendaka na mutu na mutu ndenge akolinga fumbwa na ye ezala. Bon naza kokata nguba na ngai.
nakotia yango mwa mai moke po mwamba nanga esangana na ba épice. Ayi nakozwa ai nanga nakotia yango. Sikoyo natie déjà mwamba boye. Il faut vraiment nazala très prudente na mwamba na ngai ya sauce po mwamba ezikaka. Mwamba ezikaka yango wana nakozala vraiment na bokebi mwa mingi na sauce na ngai. Natie sikoyo ai nanga na baneli yango na mwamba. Bakisa mai mwa mesure oyo nakomona ke sauce nanga ekoki kotoka. Mai ezodépendre vraiment na ndenge nguba ezaleli nazali kotia yango mpo epanzana ezwa moyen ya kotoka bien. Nakotika mwamba na ngai etoka mpo ebela ensemble na épice avant natia fumbwa na ngai. En attendant natiaki fumbwa na ngai na mai ya malili nakende siko na kopase yango na sopa ya moto nde na sopaki ya moto na pase yango na mai ya malili. Awa siko na s'assurer que fumbwa na ngai ata ezalaki ya bololo mais siko nde esi na bwaki mai boye bololo nyonso ekei. Na kotia yango mwa mai ndambo mpona kopase yango. En attendant nazali kozela mwamba na ngai ebela car nde nalobaki kolamba fumba vraiment faut kozala tout le temps na lutu na liboko po mwamba ezikaka. nakosepela te komona biloko na ngai ebela eza na solo ya kozika. Il faut na s'assurer que mwamba na ngai ezozika te. Il faut vraiment la contrôler yango très bien na se na balula yango malamu malamu penza po ezika te. Sikoyo sauce na biso ya mwamba toza kozela yango ebela na d'épice po soko otie fumbwa ekoumela lisusu te na moto. Il faut koponda plus fumbwa oyo eza ya sika ya pete po ekotia eumela te po soki eumeli lisusu mingi na moto vert wana oyo naza koluka esala na fumbwa ekobunga. Yango afona s'assurer que sauce na ngai ebeli vraiment malamu malamu mpona tia yango fumbwa na ngai. Awa sikoyo natali sauce na ngai ya mwamba na baépice ndenge nasalaki siko ebeli. Nazalaki toujours liboko na moto po ezika te mwamba na biso ezika te po sola kozika wana air moko ebebisaka
goût ya fumbwa na biso. Siko omoni ndenge ndembi na ngai etikali toujours vert. Nakozwa fumbwa na biso oyo natiaki yango bongo na mai ya malili. Ça dépend bato mosusu mpona kolongola mai oyo elongwa comme il faut batiaka yango na passoire. Nga bongo naza kosalela yango vraiment à la congolaise ndenge bamama na biso basalaka na kofina mai na nga. Toujours ma serviette na ngai pona kopamisa mai na maboko. Ezali bongo ndenge maman GH maman alakisa ngai toujours kozala na serviette na liboko pona propreté ya cuisine na yo. Na kosangisa bongo fumbwa na ngai. Naza kobalisa fumbwa na ngai fona s'assurer que lutu na nga eza kokoma vraiment tina se po kobanga fumbwa na biso ezika. Po kobalola vraiment tina se. Awa avant na chamai il faut vraiment s'assurer que fumbwa na ngai esangani na nguba ya sauce na ngai. Na kotia yango na fumbwa po etoka. Nalingaka plus fumbwa nanga etoka polele po e garder kaka couleur oyo. Nasisi kosala ba épices na nga, nasisi kosala biloko na ngai nyonso. Nakozwa siko cube. Bato mosusu basepelaka na cube te, me nga natiaka moko po ebongisa saveur ya biloko na ngai. Siko mwa mungu wa mkie. Naza kobalusa, naza toujours pour s'assurer
na se ya nzungu na ngai ekangama te. Nakotika sikoyo fumbo na ngai etoka bongo natala résultat na suka na te. Enfin fumbo na ngai yango ebeli mais etikali kozika te et garder pe couleur nango que ekoma chocolat pe makasi te. Garder moi valeur ya vert na yango. Fumbo na biso ebeli neti fumbo na biso eti kobela sikoyo bongo toza kolamba fufu. Fumbwa ça dépend. Bato mosusu balingaka kolia fumbwa na fufu neti nga nazosala ngo na fufu ya manioko sans masango. Neti ya bandeko na biso bakongo nde balingaka kolia. José Ndindili Falansa alingaka kolia na fufu ya pamba sans masango. Yango naza kolamba ngo boye. Bandeko mosusu balingaka mpe kolia ngo na kwanga. Neti Leboki Mpioka alinga rolia fumbo na kwanga. Un vrai Mukongo qui se respecte. Leboki Mpioka na yale balinga rolia yango boye na kwanga. Siko lelo toza kosala ngo na fufu ya sans masango ya manioko oyo tobengi na lingala ndenge le célèbre José Ndindili Falansa mwana poto ya solo alingaka kolia yango na fufu ya manioko sans masango. Entre temps si totiaki mafuta na biso na moto mpona kosala bongo likaya. Bongo nazali kobalola fufu na biso ya manioko sans masango mpona kolia bongo na fumbo na biso na likaya. Pour kobeta yango mpo na koevite esala mbuma yango wana à la congolaise tobeta yango mpo bambuma nyonso epanzana. Sikoyo makayabu nanga ekalingami na kolongola yango po soki nabi nasala yango sauce directement sauté ekoki kopanza makayabu nanga yango wana mpona garde yango mebiba na kolongola bongo makayabu nanga na mafuta. Bato mosusu balingaka kochange mafuta asala yango na mafuta oyo eza propre ou bien oyo ya sika. Mais ngai mpona garde kaka saveur ya likayabu wana nazosala sauce nanga kaka na mafuta oyo nakalingeli makayabu nanga mpo emingi te. Nasali kaka juste mélange tellement eza na accompagnement. Nasali kaka juste mwa matungulu moke na tomate nakochango mwa céleri moke. Bon azala plus l'habitude ya kokata céleri te soki naza kosala ngo
ya sauté boye na makaya. Feuille na tika moko juste pour la saveur. Na kotia bongo na cube marinade nanga. Ndambu kaka mingi te. Ok. On a posé la sauce nangai et toka et bien là et bon on a tiango na makaya bungai sikoyo sauce na biso ya makaya buibeli sina kalinga tu makaya bunanga sauce nangai na décorer sani nangai. Sikoyo na sisi pour décorer ça nangai biloko na ngai ebeli sikoyo bato bakoki kolia yango tout à l'heure là bato baza kopase na table comme ça pense à koyebisa biso soki biloko yango eza ndenge nini na sure bomoni ndenge na gamba efumbo na nga na kati ya sauce ya fumbo na ngai na utilisaki litungulu ndembi poivron moi aïe mouké na cube marinade na tomate ya mbuma tomate yango ya mbuma ezalaki oyo etela makasi te oyo elemba te mais ezalaki eza rouge mais eza na ba vert eza mwa makasi na sur biloko na ebeli sikoyo nakoki koservir na sur table na biso eza vraiment prêt bakoki kolia. Bon moto ba suite ya fumbo la biso bon appétit. Merci. Bonjour papa. Ouais, bonjour. Tomoni balamba ifumbo makaya bu awa pona yo oliengo senti comment? Papa na lié vraiment la senti. Senti là kitoko. Lié pena ndenge za la pena kitoko. Merci vraiment. Aza vraiment ninga rolezati. Lo tamele kitoko to. Et si les routes nous avons laissé le degré aussi, on a ce problème. Bonjour papa. Bonjour. Tomoni awa bifumbo des gars quand on doit bifumbo pas moyen pona yo ko baksa nini? Tiga somme pour sauter un fou au niveau balambeli la main. Dara na lemu na san. Bu makas. Les gars vont monter passer par sauce na on les bu na on zaga. Là sur balandinio sur internet bomoni ndenge fumbo la biso elambami na sur formule OEP eza parmi moko ya ba formule kolamba fumba par rapport ndenge to yebaka liboso osangisi biloko nyonso mbala moko opeza formule lisusu na opesa bongo merci mingi na ba o basutenaki ngai lokola ba Josélie Mampoata motema ya Joël Botekol na France babi camarade Claire Niete motema Emani Wenge wana bazaki wana basoutenaki nga makasi financièrement na bosani te kopesa merci mingi na José Ndindili Falansa balobi yende numéro 1 ya bana nyonso ya poto o bazaka na France balobi José Ndindili Falansa yonde meilleur. Na opesa bongo merci mingi na maman GH oyo bongo azali maman motema boboto na boseli te papa Edo Amani o aza bongo boss ya EHP Media. Merci mingi na pense oyo a sacrifié qui vraiment ton nae pour na koya kosala mosala kitoko boye image ya kitoko boye na boseli te cordon ekibumba balobi le cordon le plus charismatique de tous les cordons. Merci na ba oyo nyonso balinganga na ba oyo balinganga te ba remarque ba conseil to ba critique na bino yango wana ndenge eza kosala mosala ya Chimel Luki ekende liboso wana bongo tobandaki cuisine gourmande na biso na EHP o bongo wapi tokobanda kokabola ba forme différent ya biloko ya ba tribu nyonso ya ba mboka nyonso oyo eza bongo na RDC. Merci beaucoup, au revoir.
Merci.